Bonjour la famille, c'est moi toujours Dilmas Nakatia Masolo ya Chronique du Net TV. Place Oyo, na lobela kaba analyse ya solo. Oyo si bon memi na réseaux sociaux, biso to sali analyse nango. Musala na ngango wana, alors na opesa bino tu bamboti, ba griffe ya inosbi, ba waru ya fali pupa, ba golwa ya fere gola, ba spiritas ya eriche wata, nani lisusu. Banzoi ya maison mère na pesi bino tu bambot ba kofi fil ba kofiette bino tu a grosso modo aux États-Unis na Canada Belgique France Suisse Allemagne Italie Angleterre bino tu Chine Congo Cameroun bino tu aux en Afrique du Sud en tout cas na pesi bino bambot ya trop le lona ndimi ke ba griffe ya inosbi ba griffe et inosmi baza makasi ba déprimer penda fali n'esprit ya bien ba déprimer fali ba déprimer aigle na ndenge ya kosakana te tozomona makambu ya Range Rover ya inosmi ya sika et kiti na niveau ya kini prix nango na za ko bimisela bino ba prix avec ba photo à l'appui. Mais bach Mercedes o ya nani ya ya fali pupa ba kosa ki ba tebele na prix a soki desa combien de $1000 lokuta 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 Mercedes qualité wana ezana ba qualité ebele ezana GL ezana C635 ezana C680 ya fali pupa eza 635 GL ka yango prix nango eza $162,000 $162,000 nde prix ya mutuka Mercedes ya fali pupa avec ba preuve à l'appui na kolonazo la kisabino ba photo et puis mutuka o fali azo kumba Mercedes eza na niveau ya poto ba déclarer yango te ba tebele bazolo ba eza ya location fali asalaka ba leasing wana na anglais ba lobaka lease. Mais azaku kolu aluwa kango afuta kango ya ba location inosbi aena Range Rover 2022 dernier cri prix nango eza 182,000 dollars sika ya différence eza wana eza Range yango sika efuti ba frais ya transport ba frais ya environnement ba frais ya dédouanement eza déjà na Congo soto bakisi 182 to bakisi yango soki ba combien ba ba à peu près ba 50,000 dollars ba 50 ba 60,000 dollars po eko na Congo déjà faut boye ba prix ya mutu kona sika total avec ba prix ya ya transport wana ekomi à peu près na 250,000 dollars wana inosbi sika fali mutu azana ya 162,000 ils ont un niveau ya poto azako loué yango et tika la jamais kufuta ba frais de transport ya ba importation quoi que na Congo sika nani muto nani sika erbino ba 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 waru bubandi ko finga bubandi ko swani bubandi ko chola mutu ka ya mutu parce que nani bokosa ki prix ya Mercedes ya fali mais muto tika la jamais ko lobela yango bokose la ki nani prix ya Mercedes ya fali prix ya Mercedes ya fali za 160 soki osombi yango mais allocation za prix mususu fali soki ya sombi yango ekozala 162,000 avec soki na ba location na ekozala prix mosu kwaza kufuta ne par mois ya location mais inosbi eza eloko a sombi yango tozomona pe ekomiti na Congo 182,000 plus ba frais ya transport ba frais ya ya dédouanement nyoso anezo kota na kati prix ya mutu kwana okoma prix de $250 $250,000 et boza ko chola mutu ka obi ezaka karange bino boye il faut boye ba keza na barange e be Range Rover yango mikolo Range Rover o inosbe ko somba nde ba voiture de luxe ya ya jeep ya luxe na monde nde ba voiture de luxe na monde mikolo yi eza Mercedes wana te eza pe BMW te voiture ya luxe ya na monde lelo eza Range Rover wana talango na YouTube kene na nini na nini na esika basala ka ba comparaison a mituka okuboko yoka yango wana boko tala yango wana bino moko okofinga range ya mutu
Mutuere bosomba ki Mercedes nabino, er fali aloué Mercedes na ye, mutu alobi elo kote, inosbi totika la jamais koyoka batunyos ba lobe la ka, inosbi baza ko finga Mercedes wana, jamais, ce qui veut dire que bangonyos baza ko applaudir fali na prueso aza ko sala. Mais pourquoi elle est comme tango ya inosbi ko somba mutu kanaye, bino bo bandi ko sali lango déjà ba fausse campagne soit mutu kangweza ya bien te ezaka ba range ngo ezala kaka na Congo wana mutu ka range o inosbi aza na ngo ezana Congo te c'est le premier ya komema mutu ka wana oya ko chatembe a Google yango acha akene na Google sika basala ka ba comparaison ya mutu ka acha akene ko tala ba comparaison et puis bon dima ufako pesa ka mutu na mutu merci na tana ye mutu na mutu azala ka na tana ye lelo se toza ko lobela musique ya inosbi bino boza ko chola yango me boza ko mona ba resultat inosbi aza ko teka te ya polémique yo bino bosalaka inosbi aza ko teka te na musique ya polémique yo bosalaka musique yo inosbi aza ko sala aza ko teka musique neti na ba Afrique anglophone me falaza na difficulté ya ko percer Afrique francophone fali aza musicien na niveau ya communauté francophone anglophone penza te preve aneke na ba niveau ya bijaku ya nini ya ba Nigeria ba atikala jamais ye mtu to benga ka bo benga ka numéro 1 d'Afrique champion d'Afrique mais na bijawa ya pamba tika abnini soki Abuja ba Nigeria atikala jamais ko kende ko beta ko laksa ki premier na ye bozo comprendre le lota ya Inosbi avec mortel 6 na ye azana tibe na ye Naomi Campbell ezako travailler batu azana nzembu mortel sisi yango moko eza ko sala makambu nango azana banzembu batu basombaki azana batu bazako télécharger soki bokomi na bokena ba boom play bokotala ba téléchargement naye inosbi azana plus de 10 millions ya téléchargement lelo 10 millions ya ba vrai téléchargement bazako lia ye bazako télécharger ye botika ba polémique ya pamba soki bino bozako bokomi kotia musique na bino kaka na niveau bozako ko mesurer musique na bino kaka na France mesure ya musique na bino ezana niveau ya France ba musicien ebele banokola faire azako teka makashi na niveau ya Amazon azoteka akosaka na te bino bozako limité makamuna bino kaka na Spotify ezana ba place ebele batika ka musique lelo na niveau ya Amazon ino na ni faire gola zako kanga batu tout kleboa na côté Amazon okena ba boom play ino sibia zako kanga batu ba mutu na mtazana esika ateka ka mutu na mtazana esika bazako apprécier ye musique oyo ezaka musique ya falite musique ezaka mutu nyoso makambo to lobaka jamais bino oki kolobela fali boy ngene fazo to zako loba boy so ki ino sibia seli kamba mabe olobi ino sibi awa u beti poto awa u beti mabe alinga te ba vérité oza ko lobela e mais na kanyo se afali pou pa baboza ba tuka ka oui amen mais yango boza ko mona ba décadence ya fali pou pa décadence ya komi poule mouillé fali ya komi poule mouillé a komi aigle sa plume a komi kaka boye présence na ye ezo sala souffrir impact ata mon côté akoma mutu sika na batu ya libanda ba komi koyokelema ba komi koloba ba komi kofule on dirait baza ko chola écoute et toza ko ka mutu lokola daju alobe la fali c'est comme si azo chola et puisque fali ngo abunga azo lingazo ngi sen actualité boza ko mon ba vérité bino bolinga kate batu ba loba so to loba ka ngo na facilité to loba ka ngo na simplicité puisque ba vérité oyo et ce n'est pas donné à n'importe qui ba jalousie o boza ko jalouser batu pour rien boza ko jalouser mutu lokola inosbi azana posa ya polémique wana te déjà inosbi aloba bolinga te bosepela te azana posa kutya ba promotion bosa la sala kona te ba ya ba biloko na bino wana azana ngo posa te po esika akoma esika asalela kama makambu na ye eza niveau na bino ba chroniqueur ya Congo te makambune le cas déjà niveau et comment na niveau mususu biso bato poto tozoka musique ya Inosbi na mutuka mindele baza pembeni bazo yo kayé eleki déjà promotion oyo babino boza kolobaloba bolobaka kuti ezala ka pe promotion te boza na tribunal bolobaka pende loka malonga te ezaka ba critique mais critique on ezaka na communauté mais biso se to beti musique ya fero che na mutuka
Munde la fani pembeni no aza koyoka. Déjà za kusala promotion makasi. Bazoka déjà fait regola na niveau ya poto. Bazoka ino simila niveau déjà na niveau ya poto. Ça que bino bosale la e, bobosa ça que bino bosale promotion malgré ba banini. Ba campagne na bino a déstabilisation auto déjà to stabiliser sika. Bino boza ko déstabiliser kuna na ba tribunal na bino biso koto na poto to stabiliser bango. Bazie bani baza ko beta na bango bino soki bolingi ko sala nini ba contre campagne biso ko to sala deja ba campagne jamais to ko tika ba twana ba ko ezala erijo atana be to ko tika ete to ko supporter to ko soutenir toujours ba bonne cause bon moi makambo erija sala ki ake ko papa penda bi papa papa ba dollar nani na BCBG ba to BCBG ba yo ki sikutu ba tu nyoso soni bazo wela mbongo on dirait bazo ka salaire te wana se maître Gogan spiritas erije wata na uzala mulaite na uzala mukuse na makamu na uti koloba j'espère que vous allez se retrouver j'espère que boyoki eloko aweza place ba vérité aweza place ba vérité mutu ka yino subi ekomisa bino pena biloba lobati eza vie eza tango yino subi soki lobby kuna esalike Moussou Péazoua, à Kozoua. N'esprit à bien, en tout cas, n'a souhaité bino ba bonne soirée. N'a pas mis sous peine, n'a tongo ba bonjour. Et ça dépend, ça dépend où vous avez la message ou soit émission. Oyo. Et ça, n'a pas mis toujours Gilmas. Bon, s'abonner massivement à la place à ma solo et à bien à la place à banalise à Kitoko. Ce qui m'a tché ma caméra dans les réseaux sociaux, ce qui est appelé à baisse de Koya Toko Lobela Toko décrypté en gros. N'esprit à bien. En tout cas, à la prochaine. Bye.